Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse tous les serviteurs de Dieu. Dieu bénisse tous les enfants de Dieu. Oyo, bazui occasion pour la vidéo. Oyo, que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous soit tellement favorable. Que la grâce de Dieu soit partout. Et ce que vous allez, na kombo na Yesu Masia. Eza wabino le prophète Timothée Lukaïsa. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes à la commune. Nous sommes à la province de Lubumbashi, au Katanga. Que Dieu vous soit favorable. Et que nous sommes en train de prier pour des familles. Par famille, nyoso obazo kolanda biso. Par famille, nyoso bazana ba problème. Par famille, nyoso oyo ba perdre déjà équilibre, ba perdre foi. Toza ko affecter encore la foi ya kati ya bato. Afin que Nzambe azanga te ko sunga biso. C'est vrai, tubanaki na Nzambe depuis toute l'année 2019, depuis le 1er janvier 2019, tubanaki na Nzambe, et tokomi na décembre 2019, tokomi yango na Nzambe. Ce n'est pas par rapport ya makasi na biso, mais c'est par rapport à la grâce de Dieu. Nde Nzamba sali biso grâce ya kokoma na décembre oyo. Voilà pourquoi na pamboli Nzambe mingi, na pesi merci parce que asali biso grâce à cause de la bonne santé partout sika tozali na ba famille na biso, vraiment Nzamba pambola biso. Lelo toye liboso ya bana na Nzambe toza ko partager ensemble avec les enfants de Dieu. Le thème de ce soir c'est la foi. Amen. La foi, parce que nous sommes dans le livre de 1 Corinthiens chapitre 13 verset numéro 13. 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13. Et si kanyo sonde kwaza okoko za Bible na yo na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13. Bible et l'obinin. Bible zolo baboye. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ. Bible zolo bana 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13. Maintenant donc, ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance et la charité. Mais la plus grande chose, c'est la charité. Amen. Bible zolo ba. Sikoyo biloko misatu ezotambola ensemble. Biloko yango eza nini? Balobi, première des choses, la foi. Deuxième balobi, l'espérance. Troisième balobi, la charité. Mais balobi, la plus grande de toutes ces choses, c'est la charité. Mais pour la lobby, les trois choses, elles ont demeuré ensemble dans la vie à mutu. Premièrement, c'est la foi. Donc sur la terre, un homme, une femme, créés par l'image de Dieu, il faut avoir la foi dans tout ce que tu fais. La foi. Et de deux, il faut avoir l'espérance. Parce que l'espérance aussi, ça nous aide à palper la gloire du Seigneur. Et le troisième que la Bible dit, avoir la charité. Donc la charité, c'est l'amour. Amen. Mais parmi ces trois choses, nous allons parler aujourd'hui sur la foi. Tozu eloko aliboso, balobi la foi. Donc, c'est-à-dire, la foi est un élément de base. Oh, et Seigneur, la chrétien azalanango. Donc, tu ne peux pas se présenter devant Dieu si tu n'as pas la foi. Parce que dans le livre hébreu, la Bible dit, celui qui s'approche de Dieu croit d'abord que Dieu existe. Et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Donc, alobi, mutu oyazo pusana na ema na Nzambe. Mutu azo pusana liboso na Nzambe. Et Seigneur ani makati na ye, ke Nzambe azana bomoi. Nzambe azana bomoi. Pe azali mofuti, ya batu nyoso bazo lukaye. Voilà pourquoi les koyebisa ndeko moko la pokwa lelo. Partout et si kozo zwangai. Na lingina yebisa yo boy. Peut-être tu as perdu l'espoir. Peut-être tu as perdu la foi par rapport à la réalité, par rapport à la combat au Koutani Nango, na Nemobima 2019, par rapport à la dimension, à la problème, au Koutani Nango. Mais la ligne d'Ayebisa, ne komoko zolananga, la ligne d'Ayebisa, ne koyabongo, ne perdez pas encore la foi, parce que la foi, ça va te faire sortir dans tous les épreuves que Oyo ont traversé, n'attend Oyo. Amen. Balobi, celui qui s'approche de Dieu croit d'abord que Dieu existe.
ndenge bisa papa moko zola ndenge sikozali ata makambo ezosimba te ata ozomona que rien ne marche mais zala na foi epai na nzambe ke makambo oyo nzambe alobaki kosalama. Dieu n'est pas menteur. Soko tali na Hébreux chapitre 11 obandi na verset 1er Bible ezoloba ezopesa définition ya foi ezoloba nini. La foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donc, c'est-à-dire, la foi, c'est une fermeté. La foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donc, alingaka loba biso kondima eza eloko oyo mutu amoni nanu te, mais ozondima ke ekosala melayo. Hallelujah. Ozondima na motema na ozondima na vie na yo ata nanu na monite ata nanu na simbite mais nazondima ke ekosalamela ngai. La foi, la Bible dit c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. J'annonce à une personne oyo azokondima ata bitumbe telemeli ata ozomona molili eza lokola David un homme de la foi. David azoloba na Psaume chapitre 23 alors dit même si je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort, mais moi David je ne crains aucun mal car la main de l'Éternel est sur moi. Un homme de foi même s'il marche azomona l'autre même si azomona molili liboso na ye, mais comme il a la foi, il a cette assurance que la main de l'Éternel est sur lui. Voilà pourquoi je suis venu dire à une personne, ne sois pas fatigué, ne sois pas découragé, parce que ne sois pas découragé, parce que l'ibala oye koufi, ne sois pas découragé, parce que obikite la 2019, guérison malade et symbioka nanzotu, ne sois pas découragé. Je crois que si tu as la foi avec moi, si tu as la foi ce soir, Dieu peut faire quelque chose dans ta vie, Dieu peut changer l'histoire de ta vie, Dieu peut te connecter à une autre chose dans ta vie par rapport à ta foi. La foi, si vous regardez Genèse chapitre 18, Bible Dieu a béni Abraham. Nzamba ebisi Abraham na chapitre 12, na Genèse chapitre 12. Nzamba ebisi Abraham, alobi Abraham bimana ndako papa na yo. Kende bisika oyo nga Nzambe na lingina lakisa yo. Bisiko nga Nzambe na poni. Nzamba tangelaki Abraham esika te. Mais Nzamba ebisi Abraham bimana ndako ya papa na yo. Bima selma. Abraham amona Nzambe te. Abraham amona kata elamba Nzamba lata kate. Abraham ayoka kaka voix. Voix moko bengie na mapata. Elobi Abraham bimana ndako papa. Kende bisika ngai Nzambe. Na lingina nazo la kisayo. Abraham amona kata esika zo kende te. Mais Abraham ayoka voix. Abraham amona Nzambe te. Mais voix ya pamba Abraham ayoka ki. La Bible dit Abraham ayoka ki zo batute. Abraham atala kite ko ndako papa. Abraham atala kite ko bosu ezali. Mais la Bible dit Abraham abimi na ndako papa na ye. Ayoka ki atate o batu bazoloba Abraham yo so bananda ka papa na yo oyoki ata oyoki mutongo pe abengi omoni ete oyoki pe ata kaka voix pamba elobi no bima otika richesse à papa otika ndako ya famille otika bakambu boye yo yoki kaka voix tellement ozo kene ko souffrir. La Bible dit Abraham n'a jamais écouté les gens. Abraham a yokaki ata mutute. Abraham a simbaki kondima na ye na voix oya yokaki kaka voix oya ebisaki ya bima. Abraham azalaki na assurance que Nzambe oya bimisinga le sikoyo Nzambe ala kotilanga na kufate Nzambe ala kolala sanga libanda te. Abraham azalaki ferme. Voilà pourquoi on commande lettre à foi. Donc, bazo comme foi est comme na 3 lettres. Première lettre est la lettre F. Deuxième lettre est la lettre O. Troisième lettre est la lettre I. Si Abraham tango azobima, Abraham azalaki na fermeté, azalaki na lettre F. Lettre F est Nicolas Kissa fermeté. Amen. Lettre F y a foi et la qui fermeté. Donc cela veut dire quelqu'un qui a la foi.
Quelqu'un qui croit à son Dieu, quelqu'un qui croit à sa promesse, il est ferme na oyo nzamba yebisaki. Azalaka jitete, aza ferme na vie. Azondimaka ata lelo esimbi te, ata lobi esimbi te. Mais lokola nzamba lobaka na ngai, lokola na yokaka nzambe, natikali ferme, na koko kwesa kondima te, na koko changer pe avite, natikali ferme na oyo na yokaki. Je suis venu dire à une personne, soyez ferme na makambo nzamba yebisaka yo. Soyez ferme na ndoto olotaka destiné na yo. Ceux qui olotaka ndoto komaki président, ceux qui olotaki ndoto komi mutu munene, ceux qui olotaki ndoto bali, ceux qui olotaki ndoto voyager, ceux qui olotaki ndoto simbi mbongo, ata lelo zomona molili, ata lelo zomona ezo simba te, ata ba komba etelemeli yo, mais yo zala na fermeté, zala ferme, qu'on l'achete, zala toujours confiance dans Nzambe, zala na confiance dans Nzambe. Comme la fin de l'année, peut-être on a minute sur la zone au tu as déjà perdu la foi parce que tous les promesses m'appellent ça qui yo et simbité. Oje bate bana ba konfete ndengenini. Oje bate to kota nyasi kana obana ndengenini. Awa ba misanga na katsa ndako. No sala ndengenini makabwezele ko zati. Mena ningina yebisa yo. Soyez comme Abraham. Soyez comme Abraham. Abraham ayoka ki voit mon Nzambe te. Abraham ayoki c'est ma foi, voit ya pamba. Mais Abraham azala ki ferme na fla. Si Abraham a monaki Yesute, a monaki Nzambete, mais toi quand même, tu as vu Jésus, comment Jésus était dans le monde avec sa grâce, tu as vu comment Jésus a opéré des miracles, tu as vu comment Jésus a guéri les malades. Voilà pourquoi si Abraham a yoka kikaka voix, mais nous Jésus-Christ est venu en chair et en os. Voilà pourquoi quel que soit malade Juana, et vani na katanzo. Quel que soit ma bébé si bana na sorcellerie, mais ngane ko ebisa yo, ne perdez pas la foi, même aux obotate, même aux anabanate, même ma bébé si nzoto na yo, même partout rien ne marche. Mais moi je suis venu te dire, ayez toujours ferme na oyo nzamba ebisa kiyo, ayez toujours ferme dans l'œuvre de la croix. L'Éternel va te restaurer, l'Éternel il va te délivrer. O remarquez ba tu nyoso yeso abikisa, abane ko qu'il te soit selon ta foi. La seule ça ne comment quoi ça ferme na poko lelo. Zambe a restauré yo, Zambe a remonté lisusu foi la katavina yo. Comment ngelo kote ndeko. Zala ferme. Joseph azalaka la destinée. Joseph a yebaka makambo nzamba la kisaka na ndoto. Joseph a monaka koma kozala élevé. Quelle que soit la présence ya femme ya Potiphar, na vie à Joseph. Joseph a perdu qui foite. Animaka kota na prison. Animaka zala humilié afin que a perdre qui était. Voilà pourquoi les ne perdez pas la foi. Ayez toujours ferme. Même nangonga ya suka, zamba ko telema salisa yo. Même nangonga ya suka, l'Éternel il va se lever pour te guérir dans cette maladie. Il va se lever pour te faire en sortir dans cette situation. Ouais, candio na vie. Avoir toujours la foi en Dieu. Ne perdez pas l'espoir. Bible Solomon, il n'est pas le Dieu des morts, il est le Dieu des vivants. Je suis venu encourager une femme. Je suis venu encourager Papa Moko. Je suis venu encourager une sœur qui est découragée parce qu'il y a trop de problèmes. Tu as perdu ta foi. Tu as perdu ta confiance à Dieu à cause des réalités. La Bible dit, c'est lui qui t'a fait la promesse. Il est fidèle. Il est fidèle. Même attend depuis janvier 2019. Au monier le côté. Mais il n'y m'a kaka. Ni makaka 2019 et que si le lobo était nan silité dans la décembre zambe na biso azan zambe aba surprise. Voilà pourquoi la zone déclaré la vie à mutumoko tika nzamba sa la surprise moko la vie na yo tika nzambe akamusa ndeko moko la dernière minute na déclaré ngo au nom de Jésus-Christ et ça na baton nzamba kamusa bango la dernière minute na ko peut ce exemple le kola ya Pierre a sala butu mobimala mai azoba misité Pierre a sali be
corps na ye. Pierre a esali nyonso ko sala. Mazaki mai na mazaki mbisi na maite. Vers le matin, il a vu un jeune homme qui s'appelait Jésus-Christ de Nazareth. La Bible dit aye liboso ya Pierre. Alléluia. Tant aye liboso ya Pierre, a telemi liboso ya Pierre, l'homme de Galilée, le jeune homme de 33 ans, le plus beau parmi les 10 000 frères, le guérisseur. Tant a telemi liboso ya Pierre, la Bible me dit ceci. Aye bisi Pierre boye, et l'okwa liboso. Alors bina Pierre, pesanga barki na yo. Pierre a kwepe koboya. Alors bina sali butu mobimba, oya kosenga nga barki. Alors bi pesanga barki na yo. Yesu a Pierre a cédé barki na ye et pas à Jésus. A pesi Yesu barki alors bi Seigneur, alors bi nkolo zwa barki yango. Yesu a barki wana Pierre. Yesu a continue ngo na kati na mai. Hallelujah. Yesu a continue na kati na mai. Yesu a vandi na kati ya barki ya Pierre. Yesu a komi ko prêcher la bonne nouvelle. Yesu a komi ko prêcher la bonne nouvelle. Azo prêcher yango likolo ya barki na kati ya barki ya Pierre mais na kati ya mai. Les synonymes. Miracle que na kata vie à Pierre te. Ce qui Pierre a cédé qui barki te, Yesu a utilisé yango. Voilà pourquoi il n'est pas de komoko. Ce qui Pierre a fait ça qui barque pas Jésus. Or symbole ya barki ya Pierre. Et ça image ya vie na yo. Et ça image ya bomo ina yo. Ozala ba problème. Tu as besoin de Dieu. Tu as besoin de guérison. Et l'on a symbole lelo. Zwa vie na yo. Pesangwe pa na Yesu. Le bana Yesu cette année 2020. Na tambusa qui vit na moko. Na Yeshuaki. Mais cette fois-ci, na pesio vinanga. Na pesio vinanga. Pesa Yesu vi. Tangu Yesu a su pia pa barki ya Pierre. Bible lobi Yesu avandi na kata barki ya Pierre. Yesu a komi kote ya na barki ya Pierre. Souci ya nzambe zanini. O pesa ye vina yo. Ye avanda. A komiso instrument na ye. Ya kosalila. Je dis à une personne. Ce qu'on dit ko pesa Yesu vi. Lelo. Kaka lelo zamba zo kamusayo mutali boso ko benga biso zamba o kamusai rabo saka mutali boso ko be rando roboshi na so ndima ke nzamba miracle na so ndima ke faveur ya nzamba mutu akondima oya sana kondima benga biso loba papa na sana kondima malade umeli je vais prier pour toi le Dieu de guérison il va traverser ton corps au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Donne ta vie à Jésus. Fais ça Yesu vina yo. Yesu a utiliser yo. Et lorsqu'il va commencer à utiliser ton corps, lorsqu'il va commencer à utiliser ta vie, c'est alors il va ordonner à la mer de te donner des poissons. Alléluia. Pierre a passé Yesu vie. A passé Yesu barque. Et tant où Yesu a silisi côté ya, ne a yebisi Pierre, avancer maintenant en pleine eau. Kota la katamai, pota la katamai, ne Pierre tango a koti na katamai, oh rabo, shenda rama sakarabashe, tika miracle contre la viande de komoka zolanda, tika miracle contre la santé de komoka za malade, tika guérison contre la vie, tika ba trompe ya mona mosimoke kangami, tango na zolo ba ao efungwama, tika libumu ya mosimoke kangama ki na stérilité, efungwama maintenant. N'a so déclaré pendant que je parle de Jésus-Christ. Na lingi mutu moko musale kangamaki, efungwama maintenant. Na lingi mutu moko santé kangamaki, efungwama maintenant. Yama cette grâce, yama cette faveur au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et si koza partout, na so libéré grâce à Nzam, na kata naku na yo, na so libéré grâce à Nzam, na kata vie na yo, na so libéré grâce à Nzam, na né décembre oyo, na so déclaré, ce que ça na batu bako kufa, mais toi tu ne mourras pas, toi tu vivras, tu vas vivre le 1er janvier 2020 et au kokota anewana, na gloire et la grâce. Voilà pourquoi je déclare qu'il te soit selon ta foi. Ramo sakaraba shenda, hikando robo shakaraba, yinda raba sakaraba shende. Na son di bake nzambe na biso, la main de l'Éternel, et zo kota bisika pour la libérer via batu. Yesu ebisi Pierre contre la maille. Neta mouton Pierre à côté. Bible zoloba Yesu ebisi ye boaka monyama. Tanga boaki monyama
azuba mbisi. Mais avant Pierre aboua kamonyama, Pierre a ebisi Yesu. Alors j'ai travaillé toute la nuit. J'ai travaillé toute la nuit. Moi Pierre j'ai travaillé. Moi Pierre j'ai travaillé toute la nuit. Ma soeur, si Pierre a travaillé toute la nuit, il a rien gagné. C'est de même aussi toi. Tu as travaillé toute la nuit. Tu as fait des efforts pour la koluka kobota. Tu as fait les efforts pour la koluka guérison sida, pour la koluka guérison diabète, pour la koluka guérison ya prostate. Tu as fait des efforts pour la koluka musala. Tu as fait des efforts pour la koluka mariage. Tu as fait des efforts pour la koluka au gagner vie. Parce que par tes propres efforts, au long de l'autre côté, au cause rien. Voilà pourquoi Pierre a lobby. J'ai fait toute la nuit. Toi aussi, tu as fait des efforts. Tu as gêné, prié, mais tu n'as rien trouvé. Mais je te dis, comme Pierre a aimé ça qui Jésus. Alors, Pierre, alors, Seigneur, comme toi tu as dit, sur ta parole, moi je jetterai les filets. Pierre n'a jamais jeté les filets dans l'eau, mais Pierre a jeté les filets dans la parole de Dieu. C'est-à-dire la parole qui donne la vie. C'est la parole qui a ordonné à la mer de faire remplir les filets de Pierre. C'est de même manière, je dis à une personne, si tu mets ta confiance, si tu mets ta foi à la parole de Dieu, maintenant, Jésus-Christ, la parole, a le pouvoir d'ordonner à ce monde de te bénir. Je déclare, même si tu es en Europe, même si tu es aux États-Unis, même si tu es en Brésil, partout que tu es, même dans Congo RDC, Cameroun, Brazzaville, je déclare à une personne, si tu as la foi aujourd'hui, je te communique la grâce de Dieu, je te communique la faveur. Benga biso, nous allons prier ensemble avec toi, que la main de Dieu va te transformer. Au côté de mon maître hôpital wana, au côté de mon maître hôpital wana, au kobota ane oyo. Si tu vas le battre kobota te, mais moi en tant que prophète de Dieu, je déclare que kobota. Si tu vas le battre salate, le battre kota année 2020, mais moi je déclare en tant que prophète, au kota 2020, et tu vivras la main de l'Éternel. Si tu crois l'obana ya miango, na kombo na Yesu. Merci Seigneur. Oh Rabo Sanda Rabasheka. Que Dieu te bénisse. Elingina Sambela pour Nabandeko. Benga Bisuba numéro Zawana. Nous avons besoin de prier pour des familles. Nous avons besoin d'encourager les gens qui ont perdu la foi. Dans la souki, Nzamba eba kioza utilité. Encore bon mona débiané. Mais ce qui Nzamba tikio, osa na pema kino lelo. Au mona décembre 2019. C'est-à-dire, osa utile na présence Nzamba. Tikaba chola yo, tikaba finga yo, tikaba loba nyusu bakoloba, mais yo gardez la foi, gardez confiance dans Nzambe. La foi c'est une ferme assurance. Tala Abraham yo kaka mutute, yo pe ko yo kamutute. Kotala te ba choli yo mingi, kotala te ba lobi mingi, mais nazo yebisa yo, sokyo bengi, to sambeli ensemble. Nazo yebiso oko kota 2020 kozanga kobota tim. Ezela batu mususu bazo kota déjà 2020 na bazemi na bango. Ezela batu mususu bazo kota 2020 na misala na bango. Ezela batu bazo kota 2020 bazo vivre ma promesse o Nzamba ebisaki bango nazo déclarer lelo nguya moko ta sorcellerie eko simba yo ba piège na bango bakoko sala eko simba yo te po Nzamba zana yo na déclarer longue vie na déclarer foi eko ta na vie na yo. Si tu avais perdu la foi, recevez cela maintenant au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que le bon Dieu vous bénisse. Amen. Benga biso yaya, benga biso. Nous sommes en jeûne et prière. Ne perdez pas la foi. Ce qu'on go benga biso pour te sambel ensemble pour la poème na yo. Zwa numéro na biso yango 084 27 79 899 084 27 79 899. Benga biso ndeko. Tia code na biso à Congo 00243. Tu nous appelles. On le dit papa, j'ai un problème ceci. Nazobota, tu n'as besoin qu'on s'ambela pour la femme stérile nyoso. O bakata yo ba trompe. O ba longola yo matrice. Benga biso okobota. Il y a des témoignages que Dieu est en train de faire. Voilà pourquoi, la prison, même la prison, benga, nous allons prier. Cette montagne, benga, et ça, la mélo, selon ta foi. La zone dit, madame, tu mourras au miracle. Année 2020, et ça, année à faveur Nzambe. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te soit favorable. Nous sommes là. Tous la capelle nayo. Tout bon de l'ensemble. Afin que Nzamba se la mise grâce. Ne répétez encore le numéro 084 27 79 899.
Tu as un numéro Nabis code Nabis Moka 00243. Tu nous appelles et nous allons prier pour toi. Même à toi, trompe, même à toi, en sida, même à toi, en cancer. Jésus-Christ, il est au-dessus de tout. Jésus-Christ, il n'est pas un Dieu qui ment. Il est le Dieu qui dit la vérité et il est le Dieu qui guérit. Dans le nom de Jésus, n'a pas moli bandeko nyoso bazo benga, n'a pas moli bandeko nyoso bazo pozwa ba koti retraite na biso na ba famille. Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Masia. Amen. Que Dieu vous bénisse.